119,
Iscariot. Diabolos. Mon commence au grand prêtre Nzambe avant d'y na paradis na jardin naïe. Azako contemple le travail bien accompli. A Monica la vie wana mosusu aga na balabala sima. Aya le kalubino. Le tout puissant vraiment vient na ito causer le susu. Kola lobi oyé le susu. Na gaze makamo tous aussi ça que. Pona ibi kozaka na posa wo senga na pardon mais obanga gabana ngani o linga bazala toujours na molili sima na yo baye boza place na yo. Olobi nini? Onon kolo. Na iga poto kabola biloko. Yozwa ndambo nga pena zwa ndambo kula lobina lobaka na yo nga na mozalisi zwa nyoso yo lingi zwa nyoso bambongo zwa bawolo zwa balokumu zwa kasi tike nga kaka bana na ngai ba angelos aleluya. Natalia en deuxième tour, Nayo Kimawaye, Kasigna Sekie, Makolo Koya Koyeba, Ezali Lote, Makolo Koya Comprendre, Ezali Lote, Tope Satan Atan, Tope Santan Bonatan, Makolo Koya Koyeba, Ezali Lote. Au nom de Jésus qui me va-t-il.